Eza Anita Mavita Show. Bobosana kosabone te. Oyo eza Anita Mavita Show. Bobosana kosabone te. Botalaka Anita Mavita. Donc makambo boya koloba na réseaux sociaux ezalaka na mwamba lokuta nyonso tout ezalaka yango ya solo. Donc bokosaka na bino ba fanatique na bino mais ma trop hein. Oh ndenge aza bongo azanga mukanda asalaka te ayebi kotanga te abota te aa na place ya kolala te aza sans position. Mais tala lelo bato mosusu bakomi kolakisa mikanda na bango, bato bakomi koloba verite ke basalaka mais baboyaka na bango nde koloba. Elakisi te ke moto oyo azalaka na réseaux sociaux trop ou bien moto oyo asalaka ba live to ba video trop elakisi te ke azanga mambo asala asalaka te te. Bato mosusu bazala basalaka na bango mais balobelaka nde misala na bango nde te, balakisaka nde place basalaka te. Bato mosusu bana ba contrat na bango ya ba 2 heures, mosusu ya ba 4 heures, mosusu ya ba 6 heures. Un mosusu omona alamaka na 6 heures ya tongo abeti mwa 2 heures na ye 6 heures ti 8 heures. Un mosusu abeti 15 heures ti 17 heures ou bien 20 heures ti 22. Donc heure na heure oyo ezosengaka asala, akosala na ye mosala mwa vite fait, akotisi mosala mondele nyongo, azongi na palais pe calme, akoti ba live na ye. Mais eza ma trop bozoya kokosa bato na réseaux sociaux. Mais eza tala botala mboka Congo ezokende, Congo ekabwani na 4 parties mais bomona na te kaka distraction na distraction. Mais matière ekoteli bino ya sika te, eloko ya sika eyeli bino, bolobela yango, bokoki kolobela yango te. Bomoni ke ekotisa mbongo te, bozongeli ka leader na bino. Yango ntango alobaka na bino ke a leader na bino akosaka te, eza mamba solo. Ndeni bozongeli su ye? Mais non, mais non, mais non. Hein? Bo concentrer, bo créer pe ba sujet ya sika. Hein? Bo créer pe ba sujet ya sika. Comme ça totalaka bino po tokomotala bino kala tobanda otala bino te. Mais sikoyo lokwa toye na TikTok tokomotala bino. Bo créer pe ba sujet ya sika bato pe batalaka bino. Bino koma bozongelaka moto moko matière ya sika pena boza nango wana. Bomeki kosala bomoni ekotiseli bino mbongo te, ekotiseli bino ba view te, bozongeli ka leader na bino. Tango abenga bino aza leader, bondima aza kaka leader po bozolia na sima na ye, ba vues ezokota nde na kombo na ye mais bozo boude kaka. Tosunga mboka Congo hein, tosunga pe Congo. Bosala makambo nanu bosala mais bo raisonnaka pe nanu pe mboka pe. Mboka ezokende. Congo ekabwani na 4 parties so boyeba te. Distraction na distraction. Bandeko na nga basi, bandeko na nga mibali, eh, est-ce que boyebi ke toa na communauté moko bato ba mitema mabe eh? Bato ya mitema mabe baza ebele na communauté na biso eh? Oyo balingi bato ba progresser te, balingi bino nyonso tu bozala ndenge moko, balingi mutu aleka moninga te. Or ke mokili etambolaka bongo te, esengaka mutu moko amati po abenda bato mosusu mpe bamata likolo. Sikoyo na communauté na biso bato ebele ba mitema bongo. Yango wana ndeko na ngai naye kolamusa esprit ya ndeko moko place ozali eh, zala mayele, zala pe na vie de prière, kobimisaka nyonso tu na réseaux sociaux te. Ntango oza na réseaux sociaux yaka likolo moko libanda, likolo moko na kati, koyaka makomi mibale te. Soki Nzambe apamboli yo, osombi ndako, osombi voiture, okomi osala ba business, ozwi permis de conduire, full drive license, osilisi classe, osilisi université, ndeko na nga koya nango na réseaux sociaux te. Okoya oposte na yo mais kopesa explication na ngo te, mutu pe ayeba te ndenge nini yo osombeli ndaku na yo, ndenge nini osombelaki voiture wana, ndenge nini osalaki ba efforts osalaki po obanda classe osilisa universite, ndenge nini ozwaki musala wana, oh okendaki restaurant, kopesa pe kombo et place okendaki te, oyo ayebi ayebi. Pona ko inviter kaka ba problème. Eza te ke tozo banga batu mais pona ko inviter kaka ba problème. Après tout toko bomba pe lipamboli oyo Nzambe apamboli biso te. Soki oye kolakisa osali video nayo kolakisa ndaku na yo, oye kolakisa voiture na yo, elamba na yo, saki na yo, permis de conduire na yo, full drive license, mokanda, eloko soki olingi olakisa, lakisa na yo mais kopesa explication te ndenge nini yo ozuilela yango. Po yo peut-etre osala yango na esprit bien pona ko motiver bato mosusu, moto pe oyo pe azalaka na posa asomba ndaku, oyebi azalaka na posa asala eloko moko boye oyo oza na yango akosenga yo pe aide. Mais eza na mutu moko boye avandi na ndaku kuna azolingela yo bulu, azolelela yo ba minu, aokangela yo ba gouttes, yango azolakisa nini yango siaa. Sia, ye nde moto ya liboso asomi ndako na poto, ye nde moto ya liboso asali bosia. Bavantard ezanga pamba pamba, eza biloko ya mokili, ozomona. Mais or que na bikolo mosusu ezalaka nango ya omona motu moko asombi ndako, abengi bino, bokei mpena ko afongoli champagne, bomela mpe champagne, bomeli mwa jus, elekaka nango na bikolo mosusu. Mais sikoyo na communauté na biso, sikoyo bato bakoka kosupporter lipamboli ya moninga te. Lipamboli ya moninga ecubaka bango, lipamboli ya moninga etiaka bango mal à l'aise. Yango wana, ndeko na nga, yeko eloko balobaka bien que moto oyo Nzambe akoma opambolo, Nzambe akoma otombolo, okomosambamba bien, osombi mwa eloko no place. Sikoyo motema mabe yango wana ekotaka place. Sikoyo bajalouse no baobima ebele mpo balingi te, baomonaka ye ka sikoyo ndeni boye, ya kotombama ndeni, ya koleka biso ndeni. Toyekola eloko, ndeko na nga. Eloko ezalaka secret oyo obeti lisolo te, mais ntango obeti mobali. Donc makambo boya koloba na réseau sociaux ezalaka na mwamba lokuta, nyonso tu te ezalaka yango ya solo. Donc bokosaka na bino bafanatike na bino, mais ma trop, hein? O ndenge aza bongo, azanga mokanda, asalaka te, ayebi kotanga te, abota te, aa na place akolala te, aza sans position. Mais tala lelo, bato mosusu bakomi olakisa mikanda na bango, bato bakomi oloba vérité que basalaka, mais baboyaka na bango nde koloba. Elakisi te que moto oyo azalaka na réseau sociaux trop ou bien moto oyo asalaka balive to bavideo trop, elakisi que azanga mambo asala, asalaka te. Te, bato mosusu bazana basalaka na bango, mais balobelaka nde misala na bango nde te, balakisaka nde place basalaka te. Bato mosusu bana bacontrat na bango ya ba 2 heures, mosusu ya ba 4 heures, mosusu ya ba 6 heures. E mosusu mwana alamaka na 6 heures, atongo abeti mwa 2 heures na ye, 6 heures ti 8 heures. E mosusu abeti 15 heures ti 17 heures ou bien 20 heures ti 22. Donc heure na heure oyo ezosengaka asala, akosala na ye mosala mwa vite fait, akotisi mosala, mondele nyongo azongi na palais mpe calme, akoti balive na ye. Mais eza ma trop, bozoya kokosa bato na réseaux sociaux. Mais eza tala, botala mboka Kongo ezokende, Kongo ekabwani na 4 parties, mais boomona te, kaka distraction na distraction. Mais matière ekoteli bino ya sika te, eloko ya sika eyeli bino, bolobela yango, bokoki kolobela yango te. Bomoni que ekotisa mbongo te, bozongeli ka leader na bino. Yango ntango alobaka na bino que a leader na bino akosaka te, eza mamba solo ndeni bozongeli su ye. Mais non, mais non, mais non, hein? Boconcentrer, bocréer mpe basujet ya sika, hein? Bocréer mpe basujet ya sika comme so totalaka bino, mpo tokomotala bino. Kala tobanda otala bino te, mais sikoyo lokwa toye na TikTok, tokomotala bino. Bocréer mpe basujet ya sika, bato mpe batalaka bino. Bino koma bozongelaka motu moko, matière ya sika mpena boza nango wana, bomeki kosala, bomoni ekotiseli bino mbongo te, ekotiseli bino baview te, bozongeli ka leader na bino. Ntango abenga bino aza leader, bondima aza kaka leader mpo bozolia na nsima na ye, baview ezokɔta nde na nkombo na ye, mais bozobude kaka. Tosunga mboka Congo, eh? Tosunga mpe Congo. Bosala makambo nano bosala, mais boraisonnaka mpe nano mpe mboka, mpe mboka ezokende. Congo ekabwani na 4 parties, so boyeba te. Distraction na distraction, ma trop.